Voilà, nous sommes sur ce plateau. Nazari Koloba, que Otabenga Batekaki à Kendaki. Alors, on a plateau à Watoyambi, Papa Nkusu, Nzala Panda, Nangola, Mutuyo Abundara Lobi, que le poso Mwindo, et le poso Bololete. Mama ele belo bomoni otambola mokili mumboye utapa mutu mwindo. Toyambi e poto loba makambo etali kimia, mais toyambi e pepo sanza ya oyo ba mokili mumbe chapo to kumisa. Basi na biso ba congolais ba kitoko koleka mokili mumba. Eko koma kalate. Ça j'aime, tu sais. Yango wana yepa ya aloba na communauté Congo na société Congo ndenge biso ba koko na biso ba aka mwasi alaka na esika nini na kati ya communauté la. Bonjour Papa Nkusu, mbote na yo. Mbote mingi ndeko impwa edongo pena nengwa kabea pona nini te baebaso baza kolanda biso na bandako na bisika biso bie bazwami ezala na Kinshasa to pe bongo na Goma pona nini te na poto pena biteni biso. Oui. Toujours ba makambo etali mwasi na kati ya société ya Congo. Azalaka na esika nini? Matonda mingi ndeko impwa mwasi na kati ya eteni ya boyindo. Pamba te soki tokoloba kaka Congo ebele bakomona lokola Congo central. Nzoka nde Congo ebongi bato bayeba pe mpona lelo ete Congo o bato balobi ezali ndakisa Congo ezali bosangani ya bayindo baso ndeke kosala royaume wana nde sali ke kota oyo wana babengaka Congo ezali mélange ya bakota nyonso ya bayindo nena motindo wana soki atolobi kimbuza okokuta kaka Congo eza na kati atolobi mboshi okokuta kaka Congo eza na kati lolenge wana nde mwasi esika ya mwasi ezani esika ya mwasi eza esika mobali azali pamba te mwasi azali mobali ya ngambo mosusu mobali pa aza mwasi ya ngambo mosusu pamba te na kati ya mutu loboko ya mobali loboko ya mwasi mpona oyeba ete mutu pa aza mwasi mobali tala kaka tolo na yo okomona mbuma ya tolo na yo ya mobali eza munene oyo ya bomama ezalaka muke epai pe ba mama eza kaka lolenge wana donc epai boye positif botata epai boye bomama mwasi négatif sangisa nde wana esali kopesa na koyamba alors mwasi na kati ya société azali ndeko ya mobali pamba te azali mokonzi sima ya mobali na kati na ndako pe na kati ya kovanda ya bato na lolenge wana mwasi azalaki considéré ete azali na valeur ya makasi pamba te ye azali nzungu oyoyo bakolambelaka biloko oyo atina bato bakolia nde wana mwasi na kati ya société babatelaki ye makasi pamba te ye nde akobimisa nanu sorte na qualité ya bato oyo bakozala na kati ya mokili na lolenge wana mwasi azalaki na esika moko ya tina makasi mpenza ya kobatelama makasi nde yango wana mpe lokola mwasi azalaki na tina makasi mondele ayepe aye abebisi nanu liboso mwasi yango akomisi ye eloko ya kosakanela akomisi ye fulu. Mais il y a un moment où on a explication c'est quelque part on dirait aux autres chosifier peka moi si ango azalaki tant azalaki européen ça boyo azalaki oyo esika bon c'est vrai on embellir maloba wana na kupusa moi si pembeni ya mobali mais quand on regarde dans le fond on voit que d'une part vous avez aussi chosifié la femme un peu genre elle reste à côté de l'homme pour s'occuper pour européen ça pour s'occuper na mobali non vous comprenez très bien ce que je dis de toute façon. Donc mettant aux autres baquets mondele aye a commissionné et logo akosaka nango azui kaka mayele wana ou bien le lengi wana pa na bino morote na modèle bobande ko kambela mwasi bien que l'image était ya rozoyer loko moto munene ya motuya mwasi azalaki na valeur makasi pamba te biso toyebaki ke mwana akobokoma mingi
na mama banda na kati ya libumu éducation ne ya yambo ezalaki kaka na maboko koloba na ye na maboko nyonso nde na motindo wana elenge mwasi azalaki préparé na bomoi na ye yambo atakende libala bakobongisa ye malamu po ayeba ete aza kobota siko bagénération na bagénération tata mpe mopesi ya bomoi ye mpe lisusu bapreparaki ye mpo akoka koyeba kasi mondele ntango aye nde abebisi mwasi pamba te lelo soki meme tona bamindondo mpona basi eza biloko mibale ya liboso nano papa va au travail maman va au marché na biloko ya ye moko eza totangaki na kelasi kaka discours na liboso nano barécitation soki mpe balecture bazopesa biso papa va au travail maman va au marché elingi koloba siko basali na nzembo papa au travail maman la cuisine chauffer les gâteaux nyonso wana soki bazobebisa société na biso mwasi akomi charge ya mobali akomi kozela mobali asalelaka ye alors que na bokoko na biso mama azokende bilanga papa azokende bilanga nakei mosala olingo oyima nzembo wana kasi yango wana kaka yangonga nakei mosala yo kei bilanga mama nde na pokwa bilei tokutana kasi nakesala bino te papa akosala mama mpe akosala mama ye na légume papa ye na nyama tokutana mwasi azalaki kosala misala ya makasi ya kitoko ya tina na kati na société na biso yango wana komona te toza ndakisa na yaki mpavita mpona nini yaki mpavita reine na kati nano na kati na société mpona nini reine nzinga kozala mpe mokonzi na kati na société soki mwasi azalaki eloko ya ezangi tina na kobanza na boyindo na biso mbele tozali na basi te lokola nengwa makenda la reine de Saba lokola toza na nengwa sogolo keju toza na nengwa c'est reine nengwa mwasi ma ya valeur ya kilo oyoyo esika nyonso azali okomona ye aza kolakisa na oke onzo benga inga pe bongo tango obanda opesa mbote na benga kiyo nengwa metango na tali na lebi. Bon, j'ai une parenthèse. Non, j'en profite. En fait, je veux profiter, René, permets-moi. Puisque Nayoka, très souvent, si on a un ou bien ailleurs, papa Koussoazoleka, Alobaka, Yakim Pavita. Alors, je me dis, tout ce soir, le mieux, on a confiance. Je me dis, pourquoi? Alors, comme j'ai l'occasion, attends, c'est vraiment un détail moins important, mais je fais d'une pierre deux coups. Au bien qu'il y a Poani. Yaya oyo alekaki liboso na kati ya bitumba lobiko ya bayindo oyo bamope babomisaki batumbaki na moto osomona pamba te awela bon c'est moi qui m'a qui ya te point ke ya za mfumu mokonzi mobikisi ya biso bayindo oyo na kati na ye botata mokedi nyonso mpona biso alors omoni mwana mwasi siko ntango akomi charge ya mobali akomi kozela nde bongo bandi kotala sikoyo suka sanza na le 15 tozwaka sanza mokolo nini mobali akofutama mokolo nini na ndako soki tata azosala maboko eza mibale soki ekomi sikoyo te tata longwe musala ekomi mama tata apesaka mbongo epa mama asalelaka commerce kasi ekomi loboko ekatani na ndako loboko moko kaka ka chef de la famille azala moko te chef de la famille a moko te soki bango bazo sala papa okosukola basani pani te okobongisa mbeto kasi mbeto ontola biso mbalete kasi ko boya botanga mibeko ya bikela po bososola ye mutu azali mokonzi ya mokili sima ya nzambe lokola mwasi azali mokonzi na kati ya ndako sima ya mobali kasi kende luka alors soki eza lolenge wana mobali aza lokola président de la république mwasi aza premier ministre wana pays ni pays en ndako na pays famille na bino na kati ya ndako parce que non mais franchement ouais d'accord René ça c'est un détail attends vous n'allez quand même pas prendre le foyer comme un pays mais attendez bala mususu oza na ignorance il faut yebaka malamu ke royaume ya liboso eza ndako na yo oyo tata
azaleli mokonzi oyo mwasi olandi sima bana baza population tata mwasi na banoko nde bango wana basénateur ça j'adore. Alors papa Nkusu, tout à l'heure nalingaki kobanda na yango te mpo nayebi koyaki sika nalingaki te ke obanda mbala moko na matatoli ya bayindo yango nomoi na tokendaki nono na basi mpo nakele nono na ovanda nano kimia na plateau awo touti kotala Otabenga oyo azalaki pigme mpo ayaki moyindo batekaki ye akendaki na États-Unis kuna ntango yo otali bilili wana elobeli yo nini? Yango nene epesi nga mpasi pamba te biloko mibale eloba mipesa esalemi balobi batekaki baaméricain bazwi ye baaméricain ya mindele bazwi ye bake na ye balobi bateki estce bayindo mpe elamusi bango mwa makanisi ya komona ete biso bayindo bazwaka biso lokola biloko bazoteka biso epuis basala etidi ke ebandaki na ntango nini mpo bateka biso bongo akei kuna balobi nini babongoli histoire mpe lisusu balobi ke bapigme nde peuple autochtone biso toyaka kokuta bango na ntango toutaka wapi. Ça c'est bien réfléchi. Pour tobengana bango ezali division bazotia entre biso na bango po bango bamimonaka ke un jour parce que mondele aza na souci ke mokolo moko abimisa bitumba moko pigme ye a armé ba pigme alobake non bino nde ba peuple autochtone abengana biso sikoyo abengana biso po biso toutaki wapi pe toyaka awa walolenge kani esengeli tosala makasi toyeba histoire na biso ekozala na ntina mpe malamu mpe lisusu bozomona eloko nini bazosala ntango bazopesa image ya ndeko na biso wana Otabenga eloko bazowela ntango azoseka parce que balingi kaka balakisa te lolenge azali eza pena malamu mingi te alors kaza na beauté na ye wana bozomona papa Nkusu les gens c'est la mission na Otabenga vraiment beauté wana yo linga uza beauté na mingi balakisi beauté tika to yanola ye kaka beauté ezani ozokanisa non ne vous en faites pas lelo soko ozwi voiture vewe oyo esala elongi boye bana ya lelo le msuba kosepela nango ye wana tala beauté ota soki batikaki yawa alingaka bala te alingaka bota soko mwasi na nanga alula ete angasala bilanga te alingaka misawolo te kitoko ya mutu ezodépendre oyebi bato mosusu baza na bambunzu mpenza ya minene mibai esala mbuki me balula ye mpo na yango omoni eza na basi mosusu balingaka mibali oyo baza na dekosi siffle matondo mingi eza na basi mosusu basepelaka mwasi ya mutu mokokoli de bakati kolokolo mais aza na dekosi mpenza esala siffle esala songe wana nde azolula mpo soki azosimba yango alobi wi tata mayele ebombami wana donc nzambe asali motu tika ye ndenge azali aza na kitoko na ye oyo aza kose présente na yango parce eloko ya pasi omoni biso bayindo eloko ezosala biso mingi tozokende mingi na badistraction na bamakambo ebele oyo bayebisi biso tozokoka kosalela yango baétude te parce que histoire oyo wana bakoloba nanu wana mundele moto akomi est ce que mundele akoki kokomela biso mpenza solo ya bolamu na biso akosala yango te mais eloko eza choquant batekisi ndeko na biso moyindo mais sikoyo mpo biso tozala na souci na yango te balobi non ye aza peuple autochtone biso toza bato toutaki epai mosusu mpe biso babengi biso babantu est ce que bato basala mpe analyse ya mo wana bantu bantu euti na Congo elingi koloba kaka nini pluriel ya muntu alors soki muntu eza homme te muntu eza homme siko pigme eza homme te vraiment. Merci pour la réflexion. On avait dit qu'on allait aussi effleurer un peu la paix. En République démocratique du Congo, c'est vrai que c'est le souci majeur. Il y a Moutounions, bien que au cause aujourd'hui vraiment un moment il y a de turbulence, mais le plus important c'est la paix. Mais vous en tant que je ne sais pas s'il faut dire autorité coutumière ou bien spirituelle, socioculturelle.
comment vous arrivez à transmettre ce message sur la paix na ba onyoso baza toto na bino bazo landa bino bazo yoka o bino bo apporter la rabango matondo mingi na kolia na mokili mobimba kimia nde salaka ete mutu akanisa malamu araisonne malamu pe akota makasi na mokili ne ya molimo esika wapi akoyambela mai ya molimo pe bongo akokomisa ngo na mosuni. Alors ce qui lelo tolobeli makambo ya ba turbulence ezali po loposo pembe ayebi ete tangu nyoso désordre kozala biso tokozwa ngonga te po tomitonga yango wana toza koyebisa na ba congolais boyeba malamu esika to uti na esika to komi bosala effort wana bosala pe effort ya koyeba ete mokili euti wapi pe komi wapi pamba te soki tokosala makasi wana te ya koyeba mokili pa euti pe bongo nesika ekomi ekozalela biso mindondo makasi nini tosengeli kosala na ngonga oyo Afrika za kozela biso po sikoyo biso toyeba esika touti pe tokomi esengeli tovanda esika moko tovanda esika moko totala Europe pona ezwa développement basalaki nini Amérique po bazwa développement basalaki nini bavandaka esika moko tangu bamoni te bakomi na bomengo ebele bakati relation na Europe configuration tozana ngo cartographie o tozana ngo lelo ezali ya conférence de Berlin donc Afrique bamboka ya Afrique eza lokola ba zone annexe terre annexe ba annexe na mabele ya poto alors batu wana sikoyo bazizwi ba mabele na biso bato bazwi biloko na bango esika b'intérêt na bango ezali bakotikalaka jamais kolinga kimia ezala yango wana na période oyo turbulence nyonso bozomona ba désordre nyonso bozomona ezali mikili ya poto bazwi groupe moko ya ba congolais lokola bayebi te lobiko ekobandela wana Congo libération ya Afrique ekobandela na Congo les grands prophètes mobikisi ya bayindo abotamaki na Congo gâchette ya Afrique ya France fano nde wana bomoni yambo nanu wenze ya mangomba miziki théâtre masanga wenze wana epesaka batu kimia te okay papa Nkusu bolimbisi mukena lingi na ekeni moko malamu place wana alors siko basali nini bakaboli majorité na opposition eswanaka alors siko tangu bazo swana balobi na population non kolobe la politique te pamba te moni politique eza terrain moko eza malamu te ba politicien baza batu moko baza mabe te esengeli biso population toyebake sans biso politicien azali te alors pona yango na période oyo il faut to inciter bango to tia bango pression na cohabitation il faut bavanda kaka sika moko ba se réconcilier po biso population toyebisa bango 57 ans ya indépendance biso to se retrouver te bino batu bo se retrouver misolo nyonso bochaka na poto alors na lelo pas question de désordre na mangomba ya désordre to na posa te bachela biso désordre mais to na posa ya kimia. Ok, merci beaucoup Papa Nkusu. Tout à l'heure tu rejoins monsieur Emery Mbachi autour solanae comment s'approvisionner na pétrole et ça lipe moko ya ba richesse na biso na République démocratique du Congo. Alors pendant que ne liboso Papa Nkusu yo monite que Congolais ko kotambola ka liboso soki kimia ezali. Soki kimia ezali te moyen totonga biso baindu. Hein, tous à mesure ya komekana na bato basi bazui déjà avance pas na biso ezate. Yambo ya kimia yambo nanu to sala makasi ya kozwa kimia mais toyebe loko eza motu ya makasi eza indépendance. Te nane comme effective te parce que Belgique na ba impérialiste bazana nous considérer Afrique lokola zone annexe na bango. Preuve aneke ba matière première na biso tozo bénéficier na yango te bango mutu ba bénéficiaka na yango botala kaka babisika nyonso ba minéraux ezali
et bokomona ete ba vandi besika nyonso na zone minière baza ba malheureux. Alors pona yango eloko oto sengeli kosala toyeba nanu boye, est-ce que na kati ya prison mutu akoki s'enrichir et ce qui mutu azwi bomengo na kati ya prison akotindika ngo na libanda leta kotuna ye yo mbongo wana kati ya prison zweli wapi akokanga mbongo wana nini elekaka lelo ba dirigeant na biso ba homme d'affaires na biso ba chaka ba mbongo na ba banque ya ba mindele et ce qui bokeko bombisa mbongo pa mundela osala nini akangi parce que le zweli ngo na mabele na ngai. Merci beaucoup. Donc esengeli to sala makasi na lelo ndenga na profiter na yebike na ozonga nebola yo tozali na yo awa wana papa Nkusu to le gâteau yamba papa Mbachi Emery ya ko bela na pétrole. Donc notre troisième invité monsieur Emery Mbachi. To lobela nanu nyongo na biso ezepa ba mindele, to lobela indépendance na biso, to lobela bomoko na biso bandeko lelo ba ekolela wa balobi ebongi l'état sunga bango ya solo l'état ko sunga bango na kati ya kimia bakosala na kati ya kimia et puis sikoyo neteni bango bazali mabele ezali bato ebele bazangi mabele soki ekozala na kati ya kimia te développement ekozala te ekozala te kimia kaka liloba oyo ko loba pona mokolo na lelo nakanisi ke biso na yo to libala déjà na mitendi to yaka kuna toliaka kuna na mabele na yo tolala mikolo misatu oyamba biso malamu pona lelo nakanisi kozonga lisusu. Merci beaucoup. Vraiment pour nangai na kopesa message na kanisi na bandeko na biso bana baumbu bana bateke na kati ya ville province de Kinshasa biso nde bakolo mboka biso nde bakolo ville biso nde tokolakisa exemple ya liboso pour que ba mona ke ya solo bakolo mboka basali pour te batu nyonso oyo bazoya kokuta biso bango pe balanda exemple biso tolakisi. C'est pourquoi communauté umuteke et sali effort ya ko sensibiliser bana baumbu bana bateke pour que vraiment bami pesa na musala na kati ya ONG na bango poto lagisa produit nini oyo biso tozali capable tokoki ko bimisa malgré kozanga malgré nyonso mais toyebi ke ba kosunga biso kaka numéro de téléphone bango nyonso to numéro de téléphone bato balingi kosunga bino oui o balingi kosunga biso tozali numéro de téléphone na ngai ezali 081 44 56 775 mosusu pe lisusu ezali 085 90 38 030. Donc wana o balingi ko benga babengi pour que basunga biso tozana besoin ba tracteur tozana besoin que vraiment musale kende liboso parce que ba place belé kaka na ville ya Kinshasa ba place belé kende na côté ya Mbuki kaka na commune Monga Fula okoti kuna okende komona ndenge nini bato bazo souffrir ndenge nini bato bazo souffrir. Merci beaucoup Mokonzi to komi na suka merci. On arrive à la fin, un grand merci à vous tous que vous avez suivi, merci à l'équipe technique.